Popolipon, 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 popolipon. Bokota na bapalin, badiaspora bokota na bapalin, bakombata bokota na palin, bacongolais boza monde entier na 5 continent mokili mobimba bosabone na Congo Dialogue. Info ya sur eye kopesa masolo. Dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi tosangana biso nyonso bakongole toza na monde entier. Tosabone na Congo Dialogue Info. Esika nini bokomona mwana mwasi oyo aye na idéologie Francine Ngembe. Son anniversaire, happy birthday to you, my foudre. DJ Lacoste, Motema Mabita. Yeah, moto, avec lui, il y a toujours de conseils. God bless you. Merci, merci, merci. Yoka sopa, pempe lisusu. Bon anniversaire, DJ Lacoste. Merci, ma soeur. Combien d'âge aujourd'hui? Ah, la roule va acheter, mais c'est papa jeune. Papa jeune. Parle de combien d'enfants? 5 enfants. 5 enfants. Ouais. Bon ventilateur, à très bientôt. Oui, Fifi, ici, ouais, ventilateur. Mettez la ventilateur, mettez la ventilateur. Mettez la ventilateur. Elengi. DJ, check ça. Check ça, mon ami. Likangu na likangu bafandi na TikTok. Esali ves, mère balati mbeli. Alobi lelo mokangu nanga akobima te. Obi nyonso. Chedango, ventilateur, Fifi Siwa, ventilateur. Voilà, ma Et puis, premier banque, ça y est. Oh, merci beaucoup, Mbakan. Non, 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 le lot, c'est la sensibilité, le problème. Et on te tire le bango. Lelo Maxi, un an de plus, rendez-vous. Lelo déjà partira à 19h, 18h. 18h même, 16h même. 16h même. Puisque sur la longue, on Hôtel du Fleuve. Nous en avons plus que la balance de 16h déjà petit. D'après, à maman, tu es Hôtel du Fleuve, c'est balance, tu vas biso PK. Champagne, c'est la gogo. À gogo, hein. Et quand plus, Maître Koka, Udia Rosala. Ok. HK Rosala. Donc, bah, tout, tout, et bah, ministre, tout, Ok. Un an de plus d'anniversaire, Nayo. Ça dit beaucoup, âge, toujours cola. Et puis, toujours remercier Nzambe, ndenge azobatela biso na baguerre oyo toza nango. Na mitema mabe tokuta nango, mais Dieu souvent azogarde biso kaka. Mabita oza lelo? Ah, Mabita aza déjà kuna na gâteau na ye. A surprendre Joe na ye. Il y a des musiciens fidèles. Obenga to na Mabita. Abengi yo trop, abi mais ozo fite nga fifi la biso abima elobi. Nabima te na ndako na lalaki. Hey, yo yo. Voilà un peu ouais, premier fils hein. Ouais, premier fils, c'est l'idée de mon grand frère aîné Werrason. C'était comment déjà? On doit d'abord commencer après beaucoup de temps, bon, on a soupé na Après beaucoup de temps, après maman tout le monde a Kikwiti. Ah oui. Et Kiboni. Ouais, Kikwiti Kitoko dans l'initiative ya Ige Pulusi. Et ka donc il y a une qui de la forêt, il faut ça na leki na Didier Lacoste. De la forêt non, c'est l'aîné de la famille. Il y a mutu akosangisa ba petit nyonso. Sikote naolingi oloba potonalingi oloba mwana te mpona mpona ventilateur te toloba mpe ventilateur nayebi yo mpe kala te nayambaki ozalaki adie la cause soki ene keno soki etikeli combien de minutes te tokoloba biso bino po biso bamikozi balanda bambote atrouve na botama ya lelo bopesaka ta ine ya lita de bondo mafuta bia botama lelo bopesa ine ya lita. Ok, envoyez déjà vos questionnaires, sinon nous sommes là. Ah ouais. My Foudre. Ouais, ma soeur. Tanana, oui, c'est après combien Non, de ça temps? allait bien. Ça allait bien. Là, on a Après combien de séparé temps? la mati, bah, 16 à 17 ans, depuis, 2000, depuis 2006. Dans les médicaments. Dans mon souviens, total en a un écran. Mais combien d'années moi, ça qui pour m'habiter à Sambela, trop na ma Sylvie, ma pata. On a cerné, donc chaque jour, bango ba Congo ba lela na trop. Dans un mot toujours à fond tout ça, mais comme on a bonne vie avec jour. 17 ans. Tant attaqué vous faire un plus toujours sage. Vraiment bon ben fait quoi. A été petit pena ti siko abunda danger. C'est ça c'est bien. Likambo siko ya ene wana. Ene premier. Nazo yo kango kaka nde bato. Paul Bosso ya ki so moi likambo dernier fils héritier awa. Ti héritier bi na kombo za suna problème te. Le Yesu so ene comme likambo. Tobi ke na comprendre ba massa musu te. Bizaka nini ngo esala bango ndenge wana? Basepelaka te na tina makambo ya bato. Oyo ba masa nga mingi ba ba jaloux. Basiliki. Ba mosusu bazoloba, ba mosusu bazokende mpo nga na bi, ah, boloba nini? Ye moko mokolo makambo alobi. Ye moko mokolo makambo asa kati. Ye bisaka suka ta yo mo fifi siwa. Nde nalingako mingi bongo petite sœur na nakomisa ngo fifi siwa ventilateur. Bango nini na kati? Bamasa no basili babi non, yo te, yo mpo wana ozala Eh, premier wana fils. mitema mabe. Esa mabe. Le premier fils, nga nayaki na 14h35. Tata aloba yango, nazwaki na 15h35, 25 secondes. Tuna ye, tata oyebisa yo. Parce que yo premier fils, dernier fils héritier. Dernier fils héritier. Sikoyo na katikati wana boclasse ndeni? Et les Classement wa yo autres. moko, yo sikoyo Et yaya. les autres, et les autres. Maintenant les autres, yo moko sikoyo Liste classement. ebimaka te. Osalisaka oyo mpo oyo mpe na liste. Liste na jour esalama, yo oya te. Te, yo soki oza yaya, donc ti Ah. batia ye bongo, seke yo moto osangisa. Non, mais Émission na oki na ngai kitoko nango, tolobaka na biso bavérité. Te, nga sikoyo Sikoyo yaya, na osangisa. classe biso dileki na Nabengi sikoyo na les banda derniers obenga de la baleki, l'aîné de la famille, Didier Lacoste, il va citer 10 de ses petits frères. Famille. Non, c'est pas mes petits frères, sont mes amis, mes collègues. Non, mais sikoyo na ndenge net. Mais bamosusu mpe baza mikolo na nga na kati. Te, mais yo soki oza yaya nde kaka batie Nga naza yaya. l'aîné, celui qui est venu avant tout le monde. Ah, après yo soki opesa biso 10. Bon, d'abord nabengi na héritier oyo aza déjà pembeni na nga mpo ye Ye aza mwana na suka, leki. Te, mwana suka nabengi nanu mpo tosala liste nga na ye, mpo liste oyo eza baproblème ebele. Déjà selo nde abandaki na kutu. Eh, nga biselo malembe o makambo ya bino bato bandundu wana, nga biselo malembe. C'est de la forêt qui parle maintenant na kombo oyo. Soki nga nazoyebi so oyebaka, c'est de la forêt. Oh non, la forêt biso te, mpo nga biso ton ancien patron azwi charge, apesi ngai, c'est le faux du can yo na biso. Liste oyo eza na makambo ebele. Sikoyo jete aza wapi na Te, liste? ye, oh, ye vi alobaki bi aza mwana ya masa na ye, ayaki na pale koya. Biso nde bamikolo maison mare, bango baza batayel Paris, bayaki koya. Ozo comprendre? Yo sikoyo na ndako na bino, yo yaya. Yaya, nga sikoyo nayaki na 14 15. Bato sikoyo baye bana papa bino mosusu, banene na banene. Bon, bana papa na biso eza lokola bababindombe, lokola bajeje, moto azolobaloba trop, eza lokola bawata. D'abord mwana nsuka confirmé et les autres baza ebele. Sikoyo les autres boti bofere. Oh, ye déjà kutu dossier na ye eza mpe ya ye moko, grande instance, ye moko aza na makambo yango, ye moko loba nanga. Bon, tokotala dossier. Dossier na botali te. Mais ye moko afungoli dossier te, nga nakota bango nde. Mais bamosusu boya te, boya te, mpo de la forêt baboya te. Oyani azokabola bafamille boye. Eh, famille ekendaka ndenge wana. So osali mabe, toyebi soki oya te. Baninga no babeta mpe stade de martyr, voilà. Promete Yo date te te. Te, nga na kotya ngulungulu te, mille esprit ndoki na bango, nga na kotya ngulungulu te. Tokotala tension ya ventilateur, après wana tokoannonce stade mpe ekimi nango te, soki eza neo te. Neo déjà te. Ah ouais. Quelque album ebimi, osepeli nango? Balobi ebimi ebele, nayoka banzembo kitoko nyonso to eza bien. Presque Mais faut souhaiter en particularité? En particularité, pourquoi bango tu babeti, babeti kitoko, peuple azosepela. Mais sikoyo Didier Lacoste nde moto abinisaka na na ye mpena te, mpo je crois dans 5 jours nde pe population esepela. Fo babina me na rumba sikoyo. Osoka Mpe libanga kala. Tiodo Te, non. ya Nayoka garçon te. maboka RTG. Ah non, te. Oyoka yango sikoyo. Sikoyo my foudre, toyoka no médicament, mpo babekoka mpe so osala banzembo lokola médicament te. Mambo eyaki mpenza nga na Ebongo, ebongo chagrin. Te, babi médicament nosala makambo mosusu. Ebongo excuse moi te, ebongo chagrin. Te, te, médicament sikoyo ti lelo eleka na bachaine nyonso, ata yo olali nao. Beta nini? PDG Dokambale soir yango. Beta nanu. Mayondika. Beta nanu. Pamela Mayala. Beta nzembo na biso ya sika wana, Trésor oko. Voilà, de Te, te. tous. Betele na, betele na médicament mpo bato Trésor baya ya lelo. Loyindula. Omoni lelo eza jour anniversaire, hein. Nalingi Toka yango no problème. médicament. Beta médicament. Ekasuwa na motema fifisiwa, nakomoma, nakoyebisa chéri te, akomonanga nde malanda chéri ebuluta. Bolingo eza likambo ya Jaki Masamba, somba sabunonika soki ekolongwa chéri e ndenge nini nabosana bino dikakenda, ata badistance bakilometre, motema eza na facilité ya kokoma 67 ya kokoma. Eh, yo amoyebi nde. Ah, kata, kata. Nalinga so eloko esalakanga makanisi Wana nde po suka na tomesana chant. na bolingo. Anniversaire, nzembo eleki banzembo nyonso ya bajeune. Eh, séparation ezo epesa biso yango Wana te. nzembo ya président Faci na mama Denis. Yango ka président alinga. Beta l'inspiration, yo lufu, yoka gitare. Yoka lufu. Ye lufu. Lufu. Eloko esalakanga makanisi po tomesana na bolingo, séparation yanga na yonga moko nakoka te. Eza te polaki kitoko po tomesana na bolingo. Sala okei soko. Sokokuti mai na nzela, sosola mai ya miso nanga fifi siwa ye. Sosola mai ya miso nanga sopani nzela nzela, samuna kudilange, dide fulusiyo. Bolingo etikali Didier Lacoste, oh. Bolingo etikali Didier Lacoste, joyeux anniversaire. Bolingo etikali HK Hussein, Hussein Kajala. Bolingo etikali Docteur, Docteur Ndembele. Nzela okei sokokuti mai na nzela, sosola mai ya miso na ngai esopani nzela nzela, samuna kudilange bita mafweni yo. Bolingo etikali make nkodia ematumokimanga e osalanga mabe, nazalaka na maîtrise, natalaka mabe osalanga te. Joel Tshibangu kina yeye double sport eli ikele Lacoste motema pasi, Lacoste nalala wapi mama yolo yeye. Lelo déjà lelo champion bamasa no mpe baza bainvité. Ebele ebele ebele. Ah, bajeune bamasa nanga mouvement. Ah, bango neti nga nakomi le neti la famille, bamosusu bazosepela te. Gilles ete baza mboka. Ayati esalanga bien ya Jaki yaka déjà naza lene de la famille, nakotia su baguerre te, fo boma makambo wana te. Siwa yo ozocomprendre yango te. Batia bango mais bon, miel siko aza nani? Voilà, c'est mon jeune frère. Nazokamaka bazoloba nanga azoboyaboya miel. Mais boloba na jour wana kenda otika wana. Nakomprendre te, bapeti oyo idiot fo nayebi te, bapeti mosusu miel yo mpenza oza peti nanga pale. Sikoyo on fait pas la guerre avec ton propre camp, ozosala guerre na camp na yo. Miel obomi ti ye, tokokotina makambo te. C'est notre jeune frère, tika na makambo bitumba banzoko, akota te, akota te. Mambo eleka na musique mikolo mona o ndeni. Mambo nini onso? Kofinga ba vie privée yo mo ozalaki Te là, victime. Là vraiment bajournaliste bakomi koexagérer, ça m'a vraiment choqué. Étant que nga mpe nafingamaka trop nga. Kutu baloba kutu o ozala na bana te. Obike na ngambo mpe oza kisitanga. Obike bato internet mpenza ko obike balokuta, obike na mwana nga grâce kutu babisenga papa. Ah vraiment, tout le monde me dit que je me ressemble avec toi. Nga petit kolanda bango te, ma petite, mokili yaka bongo. Moto abetaka kasi masa nanga moko ajani kaka ndoki. Nayebi te, après na nsima yaya yo yebi. Babengaka oso sisi bongo. Ah, ajani mpo ani osali boye, ndenge nakangisa wana porte plainte mpo déjà dossier ezalaki depa kokoka yo ti natali kaka nabengi vie nanga de la forêt abi te, tika masa nanga, natiki. DJ Tigana, je te salue. Ah, DJ Tigana yaka na Hôtel du Fleuve lelo, tokomisa Hôtel du Fleuve kala te, ekoma neti la zamba, bato ntina balabala na bomona. Tosaka bongo fo satana ya ndambo. Donc vraiment nayebisi yo, bomona na makambo yango te, yo moko omona. Po yo rumba nde yo. Nayebisi yo eza acoustique lisusu sikoyo efandi wana, omoni kaka, omoni kaka fleuve Congo na gauche wana, place wana kitoko, sala wana VIP wana. Bamatekanga bazala wana. Kanga lèvre kozanga te, bapetite to kini bakozala, baladi bakozala, babiju vangu, bapetite to poto bakozala, bana poto tout lelo. Donc tokutana kuna. Debs de Mokalinga. Lelo mpe gâteau okataka wana, champagne wana. Oui, donc bayelo cadeau na babita moto asalinga surprise, mais nazoyoka kaka, mais namoni nanga gâteau ngo te. Soki koya obe oya, nayebi te, mais moi je vais venir pour chanter. Bon, motu nanga tokenda naenda otiko naye po. Ah, madame Gisèle ya kozanga te. Madame Gisèle azala. Nani? Bon, motu mosusu nakenda kotika kuna. Nani? PDG, PDG Majeko. PDG, ah, mbota to ya kozanga te, boss, boss, il faut qu'on aille sikoyo. Vraiment merci de rappeler, mais sans oublier lelo lelo bachampagne nde eza bo Kelvis koyayaki deya lobi na butu abi tosi nakomi kaka mpona un vrai millionnaire mikolo. Donc bango na Eric Goga, bamasa na ngai bambota tro nde bokolanda. Donc bango kozala bajoel Chibangu, bamasa na bachama Afrique du Sud mobimbe kozala. Yannick Akini ya Rombox. Blague te. Trésor Muchi bozala mpe wana, osala bien espoir yango mayondika solepe. Mais bon, ce jour à Kinshasa. Baser Claudine Kino mpe bata maison mare mpe kobosana. Ya Claudine pa ozali. Bazali déjà wana, donc babongisa table na bango mpo mwana bango liboso aza kobeta après idiofa, après jour banka balobi mwana bango lelo kozala wana. Donc mwana suka mpe aza na mboka, héritier. Mwana suka yaka koyebisa ye ti. Yo moko ozoyebisaka. Wata yaka Goga. Ah, Goga nayebi te, ye déjà nasimbeka ayebisaki ye ya kozanga te. Te. Nzie Mayanga, Paulo dos Santos les guerriers, Pablo Kini, Trésor Luyindula, Ben Willy. Obinga na liste na nga moi avec excellence. Stone Mawesi, je te salue. Pierre Adam excellence mbote po eh. anniversaire ya lelo te, lelo to sepela to la roba sika DJ Russell. Obinga Salvador. DJ Russell na bisaka déjà zala wana. DJ faut zala na 14h 15h 16h. Après akamba. Non, après encore grâce en toi toke balance. OK, grâce toke maman. Après awa sikoyo ya za wana mais faut beta pe mwa nzembo mona. Abeta. Etake masat. Ah OK. Wa masala Salvador Maya yo donc Salvador Maya. Azolanda biso na Brésil mpo oyo balanda yo partout. Donc tobe final Alain Kindembe docteur, excellence ministre Mazenga. Merci mon vieux pour la cadeau. Ozomona biloko ya moto ezalaki déjà donc moya koloba kutu ya te. Honorable Michael Mpunga kozala DG na biso Cédric Lunga kozala. Napesi DG Cédric Lunga mama na DG mote DG na biso Prince Kangila. Oyebi DG Prince Kangila? Namoni no te. Oh, yo na biso kotikaka vie no mpona nini? Yo kotolaka yango moto wana mosusu wana. Bamikonzi nyonso na maboko na ngai. Yo oyebi yango te? Lelo nazala na yo kasi. Oh, DG Prince, petite sœur no ye. Donc azozela na sentir donc Junior Mboso mon ami oyebi to tosolola donc lelo otalaka famille mobima ya vie na ngai ba Gilbert bango to ba Junior ozala. Sans oublier maître Samuel Mbemba héritier Bayaka. Lelo champagne niveau eza wana donc eza na niveau mwa blague te. Boss Hussein Kashala atalaka moto na ngai, Pax Disankala la plus belle kozanga te. Kulonga Mobutu petit na ngai, yo oyebisi makanda yo oncle Bambota to Dero Lutu, Papi Labila akozala no Papi Labila te. Non non mon te. Ah, yo zonga te bato bondeni. Ka po yo otika tanga. Et bon maître Ekampulusu yebi. Ye nde nalinga na mona ye. Mama na ngai sela na. Ah, ye penza nalinga na mona ye. Nayebisi yo lelo omona ye ka. Lelo kaka na otiko te. Excellence, bazolinga ba. DJ Yannick Chetemba, je te salue. Mbuta Fashion. Yves Katsi, le boss, tobosani te. Na Atlanta, Hervé Makaluji, bango tout, ba Didier Lemfo kuna donc Trésor Koko azolando. Trésor Koko ye nayebisaki mpo na promotion. Atindelo ba makambo no Stella pembele bato tout donc. Mabita kuta tindaka. Ah, mabita kuta tindaka Trésor Koko. Bongo bino sika botinda te ndenge. Jacinthe Ndeka na Canada bato tout Alain Dizozo Elo TV 55 na bosani te fumu na forme masala ngozo benga te Cyril. Attention, ngo bunga mouvement na yo Djibril Mbayo. Ba papa d'homme na Lille. Hello, c'est mon papa d'homme na Lille. Papa d'homme na Lille donc Joël Chibangu déjà ba massa ba belé sur la tangi awa. Question za te mena yembe lokaka. Question za te pa na nga na puso yembe. Yesu so. Yo bon yo siko dynastie nde baninga musu ba longo sepeli. Po linga ka polémique. Ba longo susu. Eh, Bill Clinton a longo. Mais faut pesa nga raison. Mais wana eloko yo wana olingi oloba. Oh, mais yo sikoyo olobi bien ke nga nazalaki te baninga mosusu mpe balongwe. Omoni te kopesa nga raison puisque c'était mal organisé. Wilbert Dadi Bigis, hein? Boyo Empire nini? Empire Werrasonic. Wana eza projet nga nayaki na proposaki de la forêt. Naozela ye azwa yango atia yango na mesa. Mais c'est une bonne projet oyo ekoki kosalisa mpe ba jeunes. Mais ça va de pair avec Dynastie. Bon, nga musique bande bande bandaka na ba dynastie wana te, musique banda banda kala makambo wana. Ebandaka ntango ba vieux Bokul basalaka yango déjà, ba Zaïko mpe basala yango, bakutana ba Evoloko, basala l'Équateur. Félix Wazekwa, na mois de juin le 12, au stade des Martyrs. Félicitations, mais stade yango nayebi kaka somo. Mireille Wakake, Mireille Tambo mpe bayale ya bango tout donc bato tout bakozala Samuel Timbien donc bazoya donc babondo veut mettre bino tout ba coach Ngiama bato tout. Donc yoka mabanga ba mambo baninga etalo te. Ebonga bina nde naza moto abinisaka Congo, akoki mpe mamba bato. Bato nde fo bakipe ya ngai. Naleki yo numéro 1 na oyemba na Congo eza ne. Ah, otuni yo moko Didier Lacoste ye moko ye. Eza yo. Ah, oyebi yango ti. Mais wana na kala na ma foudre. Ya kala te musique. Oyoki deya maite ya Fally Ipupa. Ah te, j'ai aimé. Faut la vérité. Omoni sikoyo na comprendre ka koti virgule, mais il faut ndimaka mpe virgule. Po ba mai wana eza ngai nde mokolo na mai wana. Nayoki yango. Yobi ke naye moko akoka makambo te. Okipe te fo eza. Maître Koko Kayudi Misamu. Nanga Maître Koko Kayudi Misamu. Très boso doma bango tout masana nga na bosana Riva Ngombo na musika bambota trop les celles qui me restent. Oka dynastie combien sur 10? Ebimi. Dynastie te ezobima déjà. Mais makambo na nga mozo tuna te naza na lufu lufu beta na eloko wana. Beta eloko wana mio. Buta fashion mokonzi ya masuwa je te salue. Ventilateur. Lufu. Nabengi pour la troisième fois lufu. Lufu. Histoire yango bayotika. Tozwa sikoyo extrait ya ventilateur po tosisa na biso. Toyeba topesa bapa tosisa nango lelo. Bete eloko tobeta. Oyo oyo tobeta sikoyo. Lufu. Bouger la loketo. Ventilateur. Ventilateur. Cherango. Ventilateur. Okafifisiwa. Ventilateur. Bouger la loketo. Kokende mbangu te. Boye. Sikoyo banzela babeta ngo alefifisiwa luketu dise luketu dimwa biloko mikolo oyo tata. Merci à tout le monde, balandi biso. Voilà, histoire Ngoma Yondika, bon anniversaire Yaya. Merci, que l'Éternel te donne tout ce que ton cœur désire. Merci, ma Moi, je vous aime tellement parce Moi que vous aussi. êtes toujours disponible pour moi. Ah ouais. Nzambo Benisha, God bless you. Ouais, ouais. Après sa longue vie, pourquoi pas avoir fêté tes 100 ans sur terre. Au-delà Ah, aspect oyebi yango comique mpongo na na yo, obeta 102 ans. au-delà aspect comique na Oui, yo, non. tu n'as pas un mauvais fond. Ah ouais. Yo retumbola mutu mais na motema na ogarda Te rancune nga te. naza nayebisa yo namona Nzambe. Nzambe apesanga tout. Le premier fils, hein? Apesanga présence. Le nom de la famille. Apesanga beauté. L'aîné de la famille. Apesanga voix. L'aîné de la famille. Nakoyina bango mwana. L'aîné de la famille. Nalela yo te ndenge nini te, my foudre. Ata moyebisinga siwa tona na yo banzubela ntona na yo kaka e fifisiwa. Harmonie Lema. Ouais. Malelazoma motema ya moto asalaka nango na televizio te nafungoli na telekomande mpo mona ndenge na buna etolisi badepo. Merci, merci, à la prochaine. Happy birthday. À tout à l'heure. Na culture oye na société, basociété ebele boyokana eza te. Tokóma na bafoyer, na bafoyer ndenge moko, papa na mama dialogue eza te. Ekóma lobi mwana abimi faser, akimi ndako, mwana akomi na balabala, mwana komolala na wenze. Mpo nini dialogue eza te na bafoyer? Omoni lelo mindele basanganaki, basali euro, mbongo ekomi makasi mpo na dialogue. Dialogue nde esali dollar lelo ezala makasi. Dialogue nde esali lelo livre sterling ezala makasi. Yango moni dialogue eza nécessaire na vie na biso. Dans tout ça, dialogue eza unitaire. Tcha tchikicha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Tosaboni biso nyonso na Congo dialogue sur YouTube.